Magela, Manuela, Awande, Banuze ya solo. Ba papa na ba mama to kende, bota la chene na biso yo. Isonya son afri tivi. Awande ba sango ya solo. Isonya son afri tivi. Dans cette affaire-là, c'est vouloir se victimiser et puis vouloir donner l'impression que ce qui s'est passé auparavant, c'est aujourd'hui. Moi, je suis un professionnel et je reste professionnel. Les problèmes privés, je sais à quel moment les régler et je les réglerai vraiment en ce moment-là. Gims, Dadju, qu'est-ce qui s'est passé? C'est Gims qui vient, c'est pas Dadju. On n'a jamais parlé de Dadju. Qui a parlé de Dadju? Oui. C'est Gims qui vient, il arrive, il joue samedi. Ouais. D'accord. Alors. Mais je pense que Ferré va jouer jeudi. Jeudi. C'est dans son intérêt. Il va jouer vendredi. C'est dans son intérêt qu'il joue, qu'il participe. Donc les Gaulois peuvent s'y tranquilliser. Ah, pas que seulement les Gaulois, les amateurs, tous ceux qui aiment la rumba. Donc je pense qu'il y a pour parler pour qu'il saisisse son occasion parce qu'il a accepté cette date-là de jouer le 4 et je pense qu'il viendra jouer le 4. Il faut pas trop mettre des polémiques ou de chercher à trouver le bouc émissaire. Si moi je n'ai pas joué à l'ouverture, c'est à cause de Zachary. C'est Zachary qui a enlevé le. Zachary a quel pouvoir? J'ai quel pouvoir moi pour aller enlever de la liste que le chef de l'État, que le gouvernement, que tous les comités a dit a approuvé. Et moi j'arrive, je change. Donc j'oblige même les Mindélés là à faire ça. Salut chers internautes, salut chers abonnés et big salutations à tous les Warriors. Y compris tous ceux qui me suivent sur Free TV Caprice de Jerison, Papa Warrior. Continuez toujours de vous abonner sur Free TV Caprice, c'est la meilleure manière de soutenir ma chaîne. Et surtout, likez l'émission avant de l'avoir visionnée. Et je vous en serai reconnaissant. Je salue aussi les Warriors suprêmes, Aigle Fally Ipupa. Ouais. Solo là-bas, solo là-yo. Et là, je vois Julia George, la grande dame de Colmar. Fifi la douceur, Bundesliga, maman sociale. Ami d'Amiré Soumarouga de longues jambes, Argovie Koyate. Bébé Rachi Rachikila de lèvres sensuelles. Zulu Mokoso TV na Basel, à Seramoto. Adibio Adiyand, wana petite sœur. Parla de Zirik, taille acoustique, maman na Kélian. Dona Jou de Berne. Maman a joué à mon tec, mon nez à forme. Kouboukanate, ba maman, Kouboukanate. Si on a besoin de forme, contactez Donajou, na kata Berne. Donc voilà. Pesa, pesa mposa, pesa, pesa mposa. Bandeko, soki tolobi ke Aigle Fally Ipupa, azo pesa posa, pe azo torturer la musique congolaise.
Azo kamo laba musicien. Depuis Wendo ti lelo ezalate. Oh, bisoto lobak. Prestation ya aigle. Fali ipoupa le 28 juillet. Na ouverture ya francophali. Et pesi ba musicien congolais fièvre, fièvre makasi ya 40, ya 41, température 41 degrés. To senti rango. To monaki games na communication na ye. A boue qui copresté na francophalie, soit disant pour des raisons personnelles. Et tout le monde qui peut leader yaba goloa ndenge a banga ki fali. A sala ki fièvre makasi, température 47 degrés. A boue qui se produire na date oyo yemoko andimaki, donc le 4 août. Soit disant que bureau ya fali, na zakle batrike ye pour fali a humilié ye. N'importe quoi. Et de là, entourage y a fait, y compris Bagolois, sans exclure bureau de l'artiste, hein, ba conseiller Ferregola a boycotté francophalie, croyant que ce qui y est à Longwe, francophalie et que ça l'ampiaka, n'engye ba moumou ba bete be slogan, n'engye ba salgi be mission. Donc voilà. Audace ya makanisiwana et witi depuis faire à salaki moi plein aye ya porte ouverte et stade de martyrs ou et pc moi visibilité ba benga na francophalie alinga sala minene que ye aza populaire koleka aigle donc ce qui y a zate na francophalie donc francophalie et aussi mbate quoi bouzoba faire @gola.net voilà. Faire accueillir Kolela et pas Zakari. Asengi pardon pour bazongi saye na francophalie. Pour Ayoki Games a changé de décision. Il faut apprécier na date naye ya le 5. Et pourquoi pas ngaye faire nandima kaka pe date na ngaye le 4. Donc pour dire que faire lokola moni Games andimi Azonga abete na date ne batye le 5. Vu que fali ipupa asali ouverture moko fracassante. Donc atiki batuna posa. Eh bon babiloni be biso pourquoi pas to zongla ba posa na biso. To zongla ba date na biso. Donc voilà, parce que aigle azo pesa posa. Bandeko fere andimi alia bisanzi na ye. A comprendre que fali a matisi visibilité li sous a partir ya playback ya le 28 juin. Et ye azo tika la toujours na obscurité. Donc voilà. Tomi tu nangai na bino. Tricage esili. Imposition ya respect esili. Alors, to conclure que Ferre ne mérite pas le respect des Congolais, puisqu'il ne sait pas imposer le respect en soi. Bouzoba.ferre@gola.com. Retenons que Ferre a kobeta enlever le rideau ya héritier, ya héritier Watanabe. Tant que l'on a dit adversaire ya Ferre et sa héritier, Bouzoboya. Batu ya francophalie. Bayebike Fali n'a pas de concurrent au Congo. Voilà la raison pour laquelle Batie Fali Alpha et Omega, donc Genèse et Apocalypse, il y a événement. Événement nini, il y a Francofali. O boy o sali mokili na yo. Gims na fere, ba sali neti ba sala monde à part. Mais tant que ba moni lo kito ya Fali, ba ki prestation ya aigle. Posé en doule, ok. Babette en doule, mais fallait à pèse baron posé en doule, à pèse baron posé à francophalie. Pèse en posa, fallait pèse en posa. Bon, non, ça la commentaire mingité. Non, tu as bien na la diva ML. Vous la communication naï. Moi, je vous révèle seulement que adversaire a hérité et a fait rigola. Mais. Ce qui est la délipé, na minute tout le na qui lelo, héritier à l'équipe Ferregola, na ba belle chanson Oye Kangi Congo.
na ba prestation ya libanda donc ba voyage héritier aliki aliki faire un esprit pe na courage ya ko affronter ba situation difficile. Alors donc retenez que Fally ce n'est pas n'importe qui, du respect s'il vous plaît à mon nga na binote à la niveau na binote. Alors je sais que nan soit oui na siloé a contredire nga yité. Donc voilà, JP Makoma de Winterthur, toujours meilleur. Rod Rodrigue, il y a Vivi, toujours sapé comme jamais. Christian Vemba, les garçons propres et complets. Il y a El Chanto, Chantal Vemba, Mboyo, Didier Yoka, Didero, il y a Joël Pop, il y a Joël Poba, Bernabé. Big Antsumbu, Libanais de Bienne, Pedro Massi, à France, la force Kamiti. Flore et Yamba de Zurich, mon conseiller. Pedro Kassani, frère en Christ, canton de Vaud. Mon vieux Caps, capitale sociale, na katiba Suisse. Et pour ta tête, frérot, fais un tour à Zurich, chez Flori, salon de coiffure homme, passage obligé. Alors, Tolanda la diva, ML, a éclairci biso moi mouke, concernant la situation Oyo, ba artiste ba kimaye ko presté na francophalie, ba zongeli. Donc voilà. Bonjour, bonjour, bonsoir, na bien nous vous olanda la diva ML. Bande konanga ferigola ke ko zongé la date na ya le 4. Ferigola l'âge. Ferigola musicien poka vraiment ma kasi ferigola. Hein? O zongé li date na yo, o tali Sonia Bagolwa te o bakote la kiyo, Sonia Virginie Manganga te, ya Marlène Matianga te, o tali Sonia ba Actilinette te. Otali Sonia tonton promote okeka kuzunge la date na ya le 4. Babi misela kibiso ba video ke fe rigola fo impose respect ko respect ngwa pia ngopo zungi ka le 4. Bati ope le 6 te likolo na ngo fali mutarobeta le 6. Gims pe kuna moni ouverture o fali pou pa totola ki boinga pe fona tiaka a kombo. Gims akumane ka koluka base. Bisika ba olobela ba kongole ye pa oyaka otia mutu po Gims ba lobela ke suti. Si kwa lingi ka balo ba pe Gims pa beta ki yambo moni bango nyonso ba zongi bandima ki te ke francophonie wana ouverture nango ekozala na niveau wana fali pou pa mema ki yango yango bo moni bango nyonso ba ke kozongi la badati Gims yo sa otaki communiquer kuna na page na yo ke na kozala te fer atiaki pona ba raison personnelle. Bino nous ce que vous avez lâché pour vous zongeli ka ba date o wana ka ba pesa ki bino bobo ya ki bo zongeli yango lisusu. Zakari baba ba so komis ko malamu. Baba ki seli bino mbongo ou bi ba changer bino ba date, ba changer te bo bino ba lâche. Yango tong tout le baba biro artiste bo sunga ka fe rigola te ba biro artiste. Talaka moto biro na e mokwa tondolo wana akoloba nini bogar de la presse akoloba nini pa fe rigola elo kwa malonga fe rigola yo ke neko komunike ke okubeta susute Laurent Tendance pe responsable la communication ya fe rigola aye a komunika ngo na page officielle ye moko fe rigola tango na page officielle na ye moko ke na kubeta susute pona ba raison personnelle. Allez boye suko zongi ya ka dati ya ngodeweza lo kwa mtu moko sanzi ya sanzi ya sanzi bile kwa kele ale ayesu na bile kwa mwa bandi suko ulia kulia tala kele bandiko firigolo zongi li dati ya le 4 olobaki ba beti yo 12 batele yo poswa bitabe batele yo nani suko tango yeko kompane grandeur ya francophonie yango moni oyo vraiment mpona likambo oyo eleka boye seke eza vraiment congolais te seke eza ma minene mutu ba organize yango surtout ndenge media international ebeti sete parti ya fali po pa balobi activité mobimba elekaki bien mais bouquet précieux ezalaki prestation ya fali po po etelemisi public na banzembo ya rumba ya lingala oyo eza koidentifie ba congolais fali po pa oyo aza héritier officiel ya rumba oyo papa Wemba Tika wana eza siko media international nde lobi bongo yango epesi bino nyonso machacha nga pe naza héritier ya rumba fona beta kaka omonde nini omonde nini marka us tozongela kaka date yango ti balobi boye baochange tozongela kaka date yango ti biso pe tobeta bayoka biso siko esopi nde bino
titan besoin ko zongela dacha les 4 et sopi bino eza ko moi sa bomini bala eh ozala niveau la ngate ngala kei ozala niveau la ngate ngali balo na vanda te pou mbali ozala niveau la ngate na kei na ke tala mibali ya niveau la ngai okangi biloko no sokei na biloko no swanda na biloko no sa mbali okei nango okei kuna siko une année, deux ans, trois ans, quatre ans, mais bah il y a pas mal longa, oh ya yo ya niveau na yo bazo yate. Alors juste milo on se kangi, ok quand on zonga na ki soudi ya mobile wana oh tika kikaka. Si kota la soni na izonge li si ko, bah tu dois se lavando tout na si ko. Oh, moi la moi c'est au cas na ki fuenden da monene bo, azongi kana mobile oh ya niveau na yete wana. Moi la moi c'est na ki toko neka nenga bima ki bongo azongi kaka quatre ans après. Na mwana mobali wa lobaki kiaza na nivo na ete siko sonya nenge nini ya ya obando seyaka neti mutakwe na velo eza kaya fere gola kaka ndeba respecta ki yote kaka ndeba tela ki oposwa bitabe kaka ndeba Marlene Matanga baki kolobake fere gola fwa impose respect akomi na nivo mususu fere gola akomi na nivo mususu fwa impose respect kaka ndengo zozo nga bongo respect ngo pe eza impose te kaka nengo zo zonga bongo bazongi soka na le 4 dati na yo oba pesa ki wana kaka nengo zo zonga bongo ba marka wuzisko ba koloba nini oye bangonde mtu ba yaki kubonde la fere gola te biso yo soyebi ke fere gola nde mtu akeko negosye kuna bazongi sa le 4 games nde mtu abengi hae nde na lobaki ke ebwa nile sute na waya vroma kubeta esopi bino surtout games esopi yo makasi Gims isiko yo makasi na yeza laki pa fere gola. Ya mbo mwoni ya zo poste banzi mba fere gola mikolo. Makasi na yeza laki ka pa fere gola. Bango nusu babende ko sambe ya nene balo baki bagola bo vanda na ndako. Bakanisa ki bagola yoso mba bako vanda na ndako. Bako tala te, bako mona te. Bagola bazaba wario revolte. Bayaka kaka bisika fali azaba yaka. Ti kuna na kati ya stade marti bagolo pe bazala ki malgré ba finga ki ba sala ki ba video ba osale ti ba bude me bazawa na era mede ya mtu akanga ki mbanga na azala ki te bangolo so bayemba ki mede era bloke bangolo so ba bloka ki ba mi bloka ki bangolo so na kati ya stade marti bagolo pe bazala ki kuna bandeko Gims sport na ezala ki e pa ya ba fan ya fere ti tangu batu bazo sala ba kampanye ya mabebo vanda na ndako bako sala mpiaka bo vanda na ndako ya 11 ba bandidi ya kotia ba video ya mpiaka wo stadi rotonda te binyone sobo vanda na ndako mkwa tondolo wana oya zali biro ya fere gola asala ki 5 live le meme jour abela ki machacha mkusa na nzoto ba live kenda kezungu bo vanda na ndako bagolo bo yate siko ba bandidi ko sala ba video batindi ba delegation na bango ba kena stade de marti bazwa ka ba video bazo poster mpiaka 16h baka mo boy stade plein pour activité ni ngai bana 18h bango ba ndi ko sala ba propagande ya mabe a partir ya ba 7h ba ndi ko filmer stade de marti batu ba ko yate 8h 9h 10h yo moni mpiaka yo to lobi nini fere gola ka ba mutu alinga ka yana ba fat 11h 12h 13h 14h ba mona boy 14h stade ezui déjà formé batu Sony, Bayoki Sony bangoni oso Gims bisika zala ki Sony bandeko. Sony makasi Gims. Anobi ah, plein pe salami nango. Musique ipe beti kande biso to beta. Po Gims ipe ya ye biti tango bazolo ba na falia sali playback. Falia sali playback. Ye ta linga ka beta ka ndenge falia beta. Kina ba activité ya sala ba ouverture uti ko sala ouverture ce qui na Maroc a beta kande falia beta ki wana na playback. Si kwa moni ah, kasi ya mwana ka musique niveau ka na ba lumière na plein de zalaka ya mwana bozong sanga na beta. Sony zate aye ko singa bazong sai. Tango kaka. Boyebika bisika mibale misato baza basangwe kenda kaka kisungi songi zalaka tangu fere gola yeko comprendre ke Gims a reklame bazongi zaye dati na ye ya le 5 amoni ke Gims andimi ba tuti sa ena erite po erite pa obeta le 5 dati mwona na Gims tangu yeko comprendre ke Gims kuto asengi bazongi sae alobi moto ewo sopa biso soki biso to zongi te ko sopa biso weo kini ni kuna maka uzi Gims a zongi do biso so to lobi to beta te ko sopa biso makasi vomye to riske ka to zonga malamba gula bayo ka soni me ekipe pula te to zonga alimba mo babanji ko lelisa ba telefone babanji ko benga benga tinde ba omona Zakari ba babaswa zolo banakine bongo ba sengye ba pardon
Frère Eskoza la bon ako baby sana yo en plein air a oké ko senga yo pardon na coulisse. Yango bo moni si le loi senga we rason pardon te. Loa tam sou pa senga idea pardon na coulisse ba koma rosolo la. Bino ti le lobo zela ka pardon frère ya senga fe ya senga we ra pardon ya za la bon te. Donc ke idea ko senga ba pardon kuna na coulisse. Ake ko senga ba pardon déjà et pas ya Zakari baba basto. Si bazongi si wana asengi sengi ba pardon. Cité dans cette affaire là, c'est vouloir se victimiser et puis vouloir donner l'impression que ce qui s'est passé auparavant sur moi je suis un professionnel et je reste professionnel, les problèmes privés, je sais à quel moment les régler et je les réglerai vraiment en ce moment-là. Gims, Dadju, qu'est-ce qui s'est passé? C'est Gims qui vient, c'est pas Dadju, on n'a jamais parlé de Dadju, qui a parlé de Dadju? Oui. C'est Gims qui vient, il arrive, il joue samedi. Ouais. D'accord. Alors. Mais je pense que Ferry va jouer jeudi. Je pense. Jeudi. C'est dans son intérêt. Il va jouer vendredi. C'est dans son intérêt qu'il joue, qu'il participe. Donc les Gaulois peuvent se tranquilliser. Ah, pas que seulement les Gaulois, tous les amateurs, tous ceux qui aiment la rumba. Donc je pense qu'il y a pour parler pour qu'il saisisse son occasion parce qu'il a accepté cette date-là de jouer le 4 et je pense qu'il viendra jouer le 4. Il faut pas trop mettre des polémiques ou de chercher à trouver le bouc émissaire. Si moi je n'ai pas joué à l'ouverture, c'est à cause de Zachary. C'est Zachary qui a enlevé le. Zachary a quel pouvoir? J'ai quel pouvoir moi pour aller enlever de la liste que le chef de l'État, que le gouvernement, que tous les comités a dit a approuvé. Et moi j'arrive, je change. Donc j'oblige même les Mindele là à faire ça. Et Sopio Ferigo là. Et Sopio Makas don a regretté vraiment. Donc Sopeli Bafan na yo monko. Non. Gas kona liena yo kaka beskiz ni mouya ou pesa. Na linka na yo ka soki Virginie man kwanga wana soka ya oloba ni. Marlene manjanja soki Marlene man kwanga. Ma kwakala. Na lini na yo kaka soka ya oloba ni. Chura mbo moyo ki soni eh. Fer a zongiti. A imposé respect. Ezatrikage, batrikeye, babetie 12, ferregola babetie 12. Si vous avez un zonika le 4, baba ksimbongo. Tende moutou moko ya zoba, zoko mi sabino ba zoba. Ferregola zalo wali lala kopola zana katia sak. Bine le souboza maele bozo dindaka na sak yana boko ma ba zoba. Vincent Chiluiz, nan lobe lalano Vincent Chiluiz. Vincent Chiluiz, chen o ya la voix du peuple. Omo yu nongo koko sa l'analiste. Ozo kwa kwa sala na liste. Ozala ki naona shena yo ya bie o mine di village. Mwoko ye olobeli fere gola na nenga bie. Mwoko ye pe olobeli fali na nenga bie. Mwoko pe so kritike. Zapo to yoka deja Vincent Chiluiz. Ti tango banda kwa sala bimiso. To yoka bisika o kritika pe fali. To mwona yo nengo kritika banzembo o fali ya bimisa nzoto. Loko tampata. Nenge bo kritika mwona emisyon to yoka. To mona ndenge o bakoma ko benga ya pembe certifié. Ya pembe certifié. Kombo na ekutu nan garçon wana. O asala banalise. To mona ndenga a critiquer fali. Me yango te empêcha bango ba sala banalise. Soki likamba bien ya kolobela fali eza balobaka. Soki ya mabepe eza balobaka. Na fere pe. Soki ya bien ezali balobaka. Soki ya mabe ezali balobaka. Soko Vincent Chiluiz position o yo o pesa ki. Tango keika ko sala. Ko couvrir activité ya faire égola ya stade Marti o baluki mbala moko na komi na ngolwa o kutu boye o kutu ba polémique na boye o bosani mbala moko ke fo sala analyse stade Marti tango e ban e beti ata ba futa ki mbongo mais oza journaliste ba ngolwa tu komba wario ba bande ko zela analyse ya Vincent Chiluiz ya chaîne ya la voix du peuple ata yo ko sala analyste mais il faut batuna yo ba invité na yo ba sala analyse po yango na chaîne na bino esala yo ye wana ona osala analyste ona sima kutu ezalaki donité ezande ba konji balobaki batu bavanda kuna teme tant ko sala ba investigation to moni yo za moto alokuta batu bazalaki na sima bavanda ki na sima me batonda ki ndete Vincent Chiluiz okomi siko na Sonia ko sala analyse ya critique ata po na francophonie Vincent zo kokali susu teme Vincent Chiluiz mbongo ba pesa yo kaka pour osala na activité ya stade martyr et quand na mon ngongo ti lelo koma siko na di mal ya kosala critique ou bien kosala émission ya analyse pour makamba faire gola
okokoka pe su kosalela fali po pa makambo critique te oya kosala critique okokoka lisusu te ba emission ebele na minute osoki na kalamba eboyeli ya bovandi wana analyse mais ozokoka lisusu te mpona nini po oyebi ko se positionner te oza mutu a sentiment oza mutu a sentiment omoni yo yimba la moko ofere activité na eleki bien biso nyonso toyebi ke elekaki bien sala soki analyse critique na likambo nyonso ezalaka okokaki kosala critique te soki omoni na makambo ya francophonie oyo makambo oyo ezoleka awa yo Vincent Chilizo oza moto analyse falo osalelango analyse okoki te mpona nini mpo oza hypocrite Vincent Chilizo oza mama na hypocrite ndenge oza wana ndenge oza wana obandaka koluka bato afere balekaka na chaîne na yo bayaka koleka ti ntango Trésor Kongolo alekaki na chaîne na yo ezalaki rêve réalisé yango ozomona makambo afere egola na chaîne ya la voix du peuple ya Vincent Chilizo ezosalama lisusu te makambo boye yango wana ya kosalela ba analyse bozokoka kosala analyse te mpona nini ba hypocrite bino nyonso ok wana na bandaka kose defule bandeko nanga fere egola respect abandaka koloba ba imposer respect fere egola aza na mposa ya respect ango mpe esimpose nango te fere egola azongi ka bongo bandeko siko toloba nini ezobaka zoba bakata ye ya labai po respect bandaka koimpose imposame te contrat pe esalami nango te ndenge olobaki wana batia ango le 6 to le 28 esalami bongo te ozongi kaka na date na yo wana ya le 4 kobeta donc fere egola kozala leve le rideau ya héritier watanabe fere donc batie bamusicien oyo baza na succès te na loba beta na activité wana ya splanade ya palais du peuple batie papa sans chéri akobeta le 3 mpo aza na succès te album esimba te succès mpoka na mpoka succès ezalaka susu te abeta album mobimba ka nzembo moko nde esala succès nzembo wana ezwa titre ya album mobimba bandeko na ngai nsima nango le 4 moto na mpoka fere egola akoya kobeta kosala aleve le rideau ya héritier watanabe na gims quand même bapesi gims mwa po fere egola fo asalela ye première partie nsima gims na héritier bakoya nsima nango sikoyo batie fali pupa ye nde moto asimbi masolo batie sikoyo omega ye nde moto akoya kobeta mpo aclotire omoni fere bisika babwaki ye oyo epesaki ye machacha epesi ye mokusa na nzoto bandeko alobi nakende kobeta avant héritier de topesi raison na bato nyonso basalaka baanalyse ke naki lelo héritier azoleka fere topesi bango raison mpo héritier akende kobeta après fere donc topesi bato balobaka ke héritier aleki fere raison yango bomoni alobi non nga jamais nakoki kobeta avant héritier fo balongola date wana bapesa nga le 6 to le 20 le 28 mpo nakoka na alpha omega fali pupa bato balobi non programme déjà esalama soki omoni ke kobeta lisusu te olongwe alobi sava kasi na longwe alongwe azomona kaka ezosimba te mbali bozongisa nga pardon baliaka ngaingai na soni te baliaka ngaingai na soni te nazokufa na soni mbali bozongisa nga pardon balobi na niveau kaka oyo okendelaki mpona tozongisa yo fo okende kosenga zakari bababaswe pardon akei kuna na kulise asengisengi ye bapardon nde bazongisi ye baporte parole nyonso afere soni na soni bafan nyonso ya fere soni na soni bagola nyonso batiaki minoko na TikTok bandeko soni na soni boza oblige ya kokende concert wana le 4 bino boza oblige ya kokende concert wana le 4 bokokende te le 4 match esili bongo fali akoya na chiki cha debino fo bonzimaka niveau na bino stade de martyr ekomisi bino baprote boza nano fo botravaye nano activité oyo clé nango ezalaki kaka le 28 pe le 6 nde yango sikoyo bisika président de la république susu akoya mpo le 6 nde yango vumer ozala final point bar ekozala nde le 6 yango bisika président na mama denise bakoya lisusu tala fali abeti fali pupa beti le 28 après le 28
le 29 ba bengi mbala mota mama Denise toza na mariage moko fali pe mama Denise muta benga ki fali abi fali toza na mariage moko mwana biso moko azo bala yako beta na concert privé oza na caché na wa bien ba bengi sou fali na bilengi wala ka le 28 ta ki beta sou le 29 na mariage bozo mwana ndenge mwana moto ako tomba mwabino bo ko tala kaka boy Fere mutaza na voix kitoko, fere azana banzemba kitoko tanga zo yemba vraiment batu ba kufaka batu ba lela ka batu ba bibamba kana mabele pona nini ba benga ka ete na ba mariage a classe hein au président kozala na mwasi na e pona nini ba benga fere golaté donc fere gola pa ke beta na mariage moko boy privé fo yemo ko ndalo ba na nanga na bo senga mbongo te so bo pesinga ka mo 400 dola ata mo 500 Na pesa ka baya ilus na ba maka uzi kaka baka bola Eko kana ngomu wa 5 saka kengosa ya bie Do fe igula ba bengi saka ena ba konser Aki ndiko beta ba konser privé ba futa ye 500 dola Diferansi ya na Bande kona ngayi emisyon lele eza pona kwa informe bino Emisyon oyo eza pona kwa informe bino Ke fe igula ko beta le 4 se konfirme Gims pe ako ya ko beta le 5 bango mi bale ba zonge li badati na bango se confirmé respect pe za na wo impose te se confirmé fali pou pa beta ki bia le 28 ye pe ako clôturer le 6 se confirmé donc eloko mo changer wana te Fere gola omiyoki si na yo kaka soni, oyoki si pe bagolwa na yo soni, o konfirme na batuke oza na biro moko e pola, o konfirme na batuke oza artiste moko oza na liloba moko te, o konfirme biso ke oza lash. O loba ka 1, na 12, na 13, oye, o lobi 2. Ok? Bisou bye, à la prochaine. Donc, me citer dans cette affaire-là, c'est vouloir se victimiser, et puis vouloir donner l'impression que... ce qui s'est passé auparavant sur aujourd'hui. Moi, je suis un professionnel. Et je reste professionnel. Les problèmes privés, je sais à quel moment les régler et je les réglerai vraiment en ce moment-là. Gims, Dadju, qu'est-ce qui s'est passé? C'est Gims qui vient, c'est pas Dadju. On n'a jamais parlé de Dadju. Qui a parlé de Dadju? Oui. C'est Gims qui vient, il arrive, il joue samedi. Ouais. D'accord. Alors... Mais je pense que Ferry va jouer jeudi. Jeudi? C'est dans son intérêt. Il va jouer vendredi. C'est dans son intérêt qu'il joue, qu'il participe. Donc les Gaulois peuvent se tranquilliser. Ah, pas que seulement les Gaulois, tous les amateurs, tous ceux qui aiment la rumba. Donc je pense qu'il y a pour parler, pour qu'il saisisse son occasion, parce qu'il a accepté cette date-là de jouer le 4. Et je pense qu'il viendra jouer le 4. Il ne faut pas trop mettre des polémiques ou de chercher à trouver la boucle.